partir là mama mili na suspendre na internet boss na ngam na pesa ba suspension so boss aye yepe akeba il pas eu suspension donc ceux qui na razaki président ngen bakanga mama mili bakanga li PK bakangi mikwapin bakangi basé belé komodo donc baza tellement belé journaliste wa mukuse makasio Michel batu pena banga ke pena Guantanamo bako lia vungule o sentir batinda bango na e café là bango ne pena banga ba kende e café là quoi piana nanzela bulu tasko kolela ken piana tala ken piana zo la nanzela bulu tasko bongo ne lobela ken piana sko akende alela na saline ni Karine Mokonzi ngana kene na voyage nazaki na voyage na Turquie on a zuzeme koti na internet babombi zemi nani tozo yebate ezaki PK te janvier depuis to sala ba charge à soute azo bilamba na pesa ye akima na bilamba voir même tala na ba koli mo batindela na fongolo ngo tezala likolo janvier na bise pona baketch aponi azuna ya basi ya kendana janvier aza mukolo ya Karine Mokonzi 6 ans wana ebiotala kana elonge omona elonga bakoko aza mukolo ya Karine Mokonzi 6 ans donc comment yo mukolo mobimba ozala en plus obenga héritier watana be vieux or yo moko bambula mon héritier tu na na chaîne pas fingara mutu moko mona teke mutanga za succès a koti la nombo fingara mutu moko donc ba changer ba kombo ya roloba donc janvier pena apena c'est makasi quoi bon hier à côté faire rigola est-ce que faire rigola non rogaro moni rogaro non le problème ezaka po aloba mambo wa mission na bango te aloba mambo wa mission na biso musala bibi sa réputation ba mission ya Congo ya Koto ya Congo bango kuna loba te bango loba te vérité ya rogaro ne rogaro bimana a bete na hotel misango te poani en plus à cause ça que roga violent ngai nazaki en plus nazaki amesenga masanga yiba manika mesaika masanga bongola meso mwene fongola misu omona pe fongola matoi oyoka sango ya Mutuelle Misunga oyo eyeli bino bakongole nyonso oyo bobelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo bozali pe na makoki ya kozwa ba soins de santé te ezala awa na mboka na biso to pe na libanda ya mboka na biso mpona yango esengeli koyeba kaka ke na $5 na yo ya pamba oyo okobanda kofuta chaque fin ya mois okobanda kozwa ba soins de santé awa na mboka na biso même na libanda ya mboka na biso soki maladi na yo esengi bongo pe check up okobanda kozwa yango chaque semaine kaka ndenge yo moko olingi ya kosamba pe tembe ezali te bino moko botala mama Colette oyo azalaki kobela kasi maladi na ye esengaki ke akende kozwa soins de santé na libanda ya mboka tala ndenge Mutuelle Misunga ezwaki en charge na nyonso kobanda Kinshasa bino moko botala ndenge azali komata pepo awa na aéroport ya Njili destination bondimela ngai Afrique du Sud mboka ya Mandela précisément na Johannesburg wapi tango akitaki logement na ye ya qualité ezalaki na maboko ya Mutuelle Misunga bino moko botala condition pardon ya kosamba kutu ezate e bongo check up na ye na Afrique du Sud to pe ba examen na ye evalaki kaka na maboko ya Mutuelle Misunga bino moko botala ndenge babali kosala ye contrôle ya nzoto donc maladi nyonso oyo evalaki kobela ebimaki pe emonanaki Misunga asungi mama azongi nzoto kolongono boyoka bino moko ndenge mama alobi bandeko soki botali na ba image elongi ya malade ndenge nazalaki na lelo esengo vraiment nami monaki vraiment on dirait naza soki wapi ba séjour na ngai banda na yaki ti lelo vendredi nazoyebisa bino très bien bomoni mwa elongi na bongi muke kutu bato babi par rapport ndenge oyaki na lelo changement pena po l'air wana so botali ba image na ozala kaka na kitamba na mutu moyen kutu vraiment na se maquiller ezate à partir ya lobi na butu ti lelo naza vraiment très bien. Mutualité Misunga mokili mobimba Mutualité Misunga international kaka ndenge bomoni mama Colette ba soins de santé na ye esimbi
yo pe ovali kolanda biso soki ovali bana ya mboka soki ndeko na yo abengi na Kinshasa ke azali malade komitungisama na yo te benga kaka Mitolite Misunga na numero oyo ndeko na yo na Kinshasa atovali na poto ye akozwa basoin de santé à l'aisement calmement sereinement po Mitolite Misunga ezali wana tala kosamba na yo te kobanga na yo te komitungisa te luka kaka bandeko ya Mutuelle Misunga ezala maladi nini ovali kobela epa na bango okozwa solution lokola mama Colette azwi solution na ye kaka na $5 ya pamba oyo afuta na Misunga ememi eti na Johannesburg na Afrique du Sud na mboka ya Nelson Mandela eske na Mutuelle Misunga tembezali ezate. Merci beaucoup na batnyos walinga ngai muna mundo ngebodi nzoto international tout ça les rois de Makembe sekolo makeki babakisele olod wa robo ya sali mokinaye. Merci na nzambe nga osala grâce na biso tozokutana lisusu. Merci na bana membre nyonso ba soutenir biso. Merci na notre partenaire vina biso Miss Impress Ali Gaz na gaz malolo lorisa komoli ya mami milinze mamotema tous peuple lambeto zakina bakini wa lelo bo comprendre bombe za wa tant mona chef Fennek bo moni muna mondonge bodi ndoto international tout ça mona bombe za la na bagag na mso sala prenez za bagag to finga na mto critique motema to sala bagag on dit quoi mona retouchara après ndé ma mpesi moko basela kinga chef Fennek bonjour. Ouais, bonjour Cédric Mouna, les rois des Makiki, les rois des Makembes na sir ba fan tout ba on biso bazar au CP là et ba mona dianga na yo eza afrikinda pena kitoko na pesi mbote na bana membre tout na monde bongo le président mi atembo mbote na yo maman Céline Dion motema papa na biso papa ndo donc maman Céline motema papando elongia ba bébé na kata Munich na Allemagne bambote na yo l'inspecteur Miguel Mbongo le vieux Freddy Mal na kata France bambote na yo biano peneza ba koto ba question si so lali bat balobi to tourner les sous-souté bat balobi bo lali internet bo matabe tout ba malamu kimbala mo bah tu faut pas internet c'est simba mais pas autorité morale azana ba liene o eza biso ba charge o to mona ba maman 5e vitesse o kuna to mona les chinois de Karine Mokonzi internet côté mo malili muna ba bandoro ba chef Fennek bo mona na teto mona fifité to mona yo moko mudmo sepela akumela Fennek na sepela muna ndenga no baga ya na ngai quoi donc ba bandima te ndengo sala émission qui toko bo ndengo lo baga bien na comédie pour la bongo. En tout cas internet est zone elengi ba internaute bazala vraiment coaché bazala vraiment branché na ba chaîne na biso FIFA ba n'a pas FIFA au moins na te FIFA za mama boaka bassin ba linga FIFA boaka bassin mais bassin zo boaka malé FIFA quelque part boaka bassin en FIFA mama Bobby donc tala ba voyage zoya pour Cédric Mouna to monaki Peggy Titan a voyagé à Kindagi na mboka libanda malili makasi na pôle nord pays wana benza na pôle nord to moni pa fifi azan mo ba séjour mo kana pays peka mo libanda kwanto bombi bientôt la ozonga na biso to na ta oboka ngunda donc fifi kepe na so makambo na et puis azozonga na biso et puis ba jour musu pa koluka kende ba pays wana pour vendre azana père na mère na père na bana quoi pour un jour pe et singa ke balifanta pe ba ya quoi un jour bon bazan ba tout monter à rose musa sali comme na montayando dévaler nga bimana mission nga sala boyelo quoi biso makamwana ezate afifi aza film bien éduqué film européen wa musala osala biso to ebne ko to babenga so biki rouge to ba biki rouge to ko porter correction na ba et tout au ba derotaka tout le monde qui internet les bosses là qui il faut fléca au finga au ba au finga parents ya bato mais biso to internet mo biso to créerande so sali mabe to créer na nenga gag to no mona papa so lwambo za ki so unity artiste so qui par exemple politicien mo robo sali mabe ye olia les gars internet bien na télé alobe la politicien ya oyemba donc biso to sala bon quoi so mo sali mabe to ate poto te aye pour te passer conseil, il faut aussi la gag. Donc, il faut passer des conseils na bagag. Bah, tu vas to finga raté. Quand tu passes comportement, maman Meli prochainement,
ceux qui osent vaina bateau, il faut oser la boye qui PK prochainement so osana bateau oser la boye biso to pesa ndeka ba conseil. Sinon yo même Milina Arto à sala qui par rapport au misugo ko finga mamé ko finga musicien yo pe fene ko za kité mingi internet no mona na te po to yebi circulation em sunga belaki yo po belaki mais mikolo santé ko mo sunga normal to sunga ba ka ça qui on dit ntango za kina nda ko talon. Non déplorer ma comportement ya mamé Mili. Nandenge azo sali réputation yaba musicien lelo non tout le monde en Côte d'Ivoire tu sais embargo to suspension tel internet tel to pesa ba suspension embargo a reçoit carte rouge l'émission lelo carton rouge dormi à l'église ko suspendre a ko va dormir ça la rate suspension rosa la suspension même il n'a pas 48 heures en émission lelo tout le monde n'a jamais en Côte d'Ivoire tout le monde soit journaliste moi ya Côte d'Ivoire ivoirien aza koloba mabe ya Yusundo azoloba mabe ya ba gaou bande on abiso basala musique libanda ezala kana mboka na biso po ni ko sali réputation ba musicien boy mama Emily en tout cas to télémélé en plus na opé so suspension à partir de mama Emily na suspendre na internet en ligne boss na na ngam na pesa ba suspension so boss a yepé OK ba suspension yepa yo suspension en plus au mame Melia Sali a violé article 182 la constitution yango nga le chef étant que le chef n'a pas suspendre mame Meli a eu suspension indéterminée boss n'est pas arrêté boss n'est pas soit mais qui yepa yo suspension il y a personne américain aux suspension au basali wana ba violer article 142 la constitution yango le chef nazo suspendre bango chef na épée à risquer va te dormir to yo tiki no et à maman là la tie ngana suspendre indéterminé comment travers na yo ou à travers pas na yo tikaye a baby c'est la biso musala parce que musa na biso yango biso totambolaka nzela mona ba musicien pe bazana na posta na biso na retour lokola mama Emily ye a Monique yende aleki ba journaliste déjà un mois to 2 mois to ye a eu suspension donc jusqu'à nouvel ordre il faut maloba biso mi beke utali kolo ngwana ndi na osongi c'est mikolo le kate maman na obolingo bomona tika posta émission ti alors ça bien mission mikolo tu as une suspension indéterminée. Merci chef Fenel to solana yo po yo vraiment pe sarama yo lo barana en vérité tout le monde président Fachi a kiti nani na kati ya Belgique mais inda ki a plein ba ke beli ba kenda ko jouer Karim Mokonza za ki wana bagaille ba to la président ba to la pe Karim Mokonza to baluka tina mabele ça ki on est et ça la biso kitoko au moni Karim Mokonza tant que autorité morale et internet autorité morale ezanani batu fo ba ibara nani o ba bengi autorité morale eza mutu o azana groupe ya batu na sima bayo kelaka soki alobi biso tout okena la autorité morale ye wana le roi président biso ex-président mboka na biso le président Kabila aza autorité morale ya FCC Karim Mokonzi tant que autorité morale ya internet tant président yaki batu na baki na ba groupe na bango Karim Mokonzi tant que autorité morale et internet la kepena groupe ya batuna et internet ba ko soutenir œuvre ya chef de l'état tu dis que chef de l'état aza président moro ya munene avant la Belgique a col na Belgique combattant ezande Félix Antoine Tshisekedi il faut ba baka nani ba benginde combattant place wana ba mani ke ba kokoma place wana ba ken bango ba otaru lokolo wa pe monaki te batu monaki Karim Mokonza ye batu ba olta la président de la République ba olta avec Karim Mokonza donc tala batu Karim Mokonza aussi eta batu batondi to monaki batu ba yaki ba combattre pe mususu bo kechu première yaki batu mususu ba yaki et compliqué Karim Mokonza na poto bo kechu ndo tala ndeni Karim Mokonza ba pese ba valeur boye kota président batu kumi sape Karim Mokonza vie bo kechu no ye mona za minoritaire batu na bango tu ba za minoritaire tala ne bela batu wana faka legal lobat na yeti ya ngazo yaki azalaki wapi azalaki musika ba taliban tu bazango bango tu bazali misika il fallait baloba nde balobaki président boye bata ba pine il fallait basala makamuna baba pour combattre parce que combattre ye moronda yaki bokecho na place te pour combattre ye moro yaki bango
base à la 20 base à la mokonzi ya ba combattant ye wanda yaki siko yo combattant ya mukie oroza na place wapi okoloba wapi pour combattant ye mokwai donc vient biso lokelo muso oloba lokelo muso sala le président Fachi tozanaye président Batbalingi makasi enseignement gratuit donc non ezalati. Merci chef Feneg, tout le monde Karine Mokonzi a tie photo Fali, a tie photo Weranson la première fois dans salon monsieur Salondeni. Ba musu bazolo ba koto akenda mani keto boy na président na biso boy buyo tongo ba lo ba bongo mais bango mo no ba lobi bongo te. Ba boy na président bango ya nini Fali a légaliser bango na émission nini a légaliser bango jour nini bango moko bamitia ke biso toza ba attaché de presse journée fallait aller kana télé à lobake ngai batbando lobela ngai za manike Ken Piané et les autres Karine Mokonda Fali pe patika loba ngote non na mon émission Fali ta lobake à partir lelo boy kudu Fali lobake ngai na ozasuna porte-parole te banda Alain Nzamba kenda alobake na ozasuna porte-parole te ando loba makambo na ngai donc mututu a libre lobela Fali za star Fallait la star, c'est une star, il y a monde entier, au Motutu, à Koriko, Lobelae, à la star local, la star, tout. Oh, le Fali, Azaraka, Théona, Azaraka, Tona, Ken, Pianate. Fali, moi, d'Atena, Weranson. Et, oh. Bon, Karine Mokonzi a un problème na Weranson. Musu Bando Kaneo a un problème, tant en ba Koko, tant en ba Tanti. Kasinga, on a vidéo, Batbel, sur vidéo, Karine Mokonzi a démarré. Le président Weranson a démarré Fali pour pas exalter. Lelo Ken babangi te Karine Puninga yaka partout ma pa ko longola bango ko ba pe président nga lingi OT Fali pour nga lingi OT abengani ba. Elo babanga ngwa po Karine Mokonzi pression azali moni Karine Fali pour le barani. Nana moto lobela nga te po mona bango tu ba bi olobati. Ken ebo lobati. Boken pena ebo loba. Ken Piana loba na nini lo ni Ken Piana pena leka ni émission apesa programme même si ya film na film Ken Piana leka pena émission lobela mampena film à partir le film na film a tika loba te ya zana Ken temani ka loba français manike aloba français manike faut pas comprendre manike azana na accent il y a bien en français manike azana na accent il y a bien en français a banque ça ande Ken Piana au moins français on est ya film na film ba français que c'est ni français film na film ça na français ya ba Congo français zali il faut to ba oboni ba manike français le baza ya film na film et ce qui na film na film français si les solo kelo Congo tie français on est ya film na film soko abangi sa Ken Piana et lo Ken Piana ko lo manike ya ngwala ta la o zo français ya Jubek aussi français ya manike et ya français ya film na Congo français les quartiers. Merci Feneg chef Mokonzi, merci na batebnelo bazolanda biso, merci na bana membre nyonso, merci na Arlette Bonanzo, Fanny Bongende, Motema échappé ba kala mingi te mon bobin wa betara pa frigo la remix na kala mingi te zobima ala ministère congolais to soutenir biso aux arabons Christian Touré Mukendi na montage biso kendara bon chef Feneg yo mikolo na jioté to zaki mingi vemate tout le monde qui m'a dit lokamba au sala émission na msusu ke professeur moi le kota la lina la monki tant aucun des professeurs bon et ça qui ont des professeurs non sans effet et ça qui sans effet parce que à l'aucun des bezazan pour ça balobela donc bon ka faut Karine au monde à côté janvier Karine au côté bir donc on a net click na bandi basala kana kombo monte donc ça kombo net aussi là jo ba otiko tanga kombo Karine be émission na bango be émission etala maté ba chaîne belé kangama il faut à chaque fois batanga kombo Karine Mokonzi il faut à chaque fois na ba miniature na ba titre il faut toujours Karine donc nga mona nango sans effet mais ba doit benga ba la mamba ba banga e fene ki Karine ko kufa mutu azalaka na mo ya suka na via mutu ezalaka nzambe ne mutu orobake yo okufa jour boye oboye tout le monde en route bazana ba cancer na ba serre belle na ba France wana bazana ba cancer ba pesi bango déjà ba bango otikali na 2 mois okufa après 2 mois okufa mais tout le monde ba tumusu basala ba 6 mois ba lekisa ba comment ba 8 mois ba une année ba 2 ans akufa kati donc yango na olobake mutu oyo azaka na mo ya suka na vie ya mutu eza nzambe aza message mo relancer pona
Et là on a bisaka pas Michelin na te pona o tanga ba kombo na bango journaliste mu poussé à makasi ya bongo na tsomona te et là on a bisaka atika jalousie jalousie ça la bien tie na vie ya moto Michael Okamba journaliste mu poussé à prétentieux mort ya osakana te journaliste mort donc non na mona journaliste ya bongo te et gris mort ya osakana te et là on a bisaka atika makamwana à s'occuper trop na carrière nae et que musique baninga ba bala baninga ba OK ba poto yo à chaque fois ça tout le temps là pendant autant kombo ya Karine Mokonzi donc aloka ba sujet muswa sala moi de Karine Mokonzi ba actualité carrément le actualité ça même pas une semaine Karine Mokonzi a publié des King boy actualité est là et là il bomba actualité wana Karine Mokonzi a publié des King publié fallait pas ça yo janvier ndo songo bilamba opesa ka bilamba mais janvier on va finir Karine janvier on chaque fois ka suka leki est-ce que soka ili sous son opesa te janvier depuis to sala ba charge à soutien azo bilamba na pesa ye akima na bilamba voir même tala na ba coller mo ba tindela na fongolo ngo te za likolo janvier na bise pona ba catch a poni azuna ya basi akenda na ingana bisa pona mibala zwana ya basi omona ke na bato bakosa ki to ke janvier bakosa ki pe bato ke o to meme Dubai tilelo tala biso chez Karine to mona fifi kuna na Chine to mona pegiti ta kuna na Moscou akene pe Finlande au temps mo payer belé siko yo bando kangama na Kenya ata matadi ya pamba no ajina za mukolo bat baye barate oza mukolo tanga ka komba mutu moko tala pe age so bo tikino komba tanga ana il faut e baka ke janvier aza mukolo ya Karine Mokonzi 6 ans wana e biotala kana elonge omo elonga bakoko aza mukolo ya Karine Mokonzi 6 ans donc comment yo mukolo mobimba ozala en plus obenga héritier watana be vie or yo moko bambula mon héritier tu vas jouer na chaîne pas finira mutu moko mona teke mutanga za succès a côté la nombo finira mutu moko donc ba changer ba kombo ya Oloba donc janvier pena à peine c'est makasi quoi comment on a battu ba musuba comment Oloba lelo comment on a un sous Karine Mokonzi sentia senga ki va sa vidéo et ça la ronde ni battu sur ba ndolo et là on a eu sa maître garde corps à Karine Mokonzi occasion de Asuka a rezoka so occasion na to fula iso motuti en plus ndazana na oki a benga batu tu ba mi atembo benga batu tu ba so na Karine ke ba sengela pardon Karine Mokonzi a tie sous deuxième vidéo ya on to bi deuxième vidéo ezal soutien avant tout ça deuxième vidéo il faut les kana télé senga pardon il faut senga pardon Karine Adama me bela do sala ke maman président ke ni maman président atala maman album na ye jour Karine Mokonzi akende ko beta journaliste a mukuse Michael Okamba nana bande ko sécuriser Karine les maîtres garde corps il faut battre baka centimètre qui est les maîtres au hasard garde corps avec aux anasime Karine Mokonzi il faut aller caler sous à 5 deuxième vidéo exacte donc dazana a rezoaka deuxième vidéo te donc to limbi c'est toujours les canatela la 5 pardon donc to fula il saute relation na gel chez Andé très bien j'ai le choix en place à nangai et puis moi ba mes ententes ce côté qui ba série moi ko benda nezaki na Karine biso to côté là qui mère ba nini mais la famille reste la famille ba yo ba kutana ki lisusu j'ai le choix a benga ki to mona Karine Mokonzi a publié qui na page nae j'ai le choix adapté serment on a sepé la année à conseiller un chef ene faut ba ki mo no les boy kolanda batu boete na moni pas ça live mo boy pour en faire il y a papa na biso il y a G24 démarrer Karine à salipé à l'obé les souper à faire il y a maître il y a garde corps Karine en tout cas j'ai le choix toi toujours de cœur na yo na mboka libanda pe biso pe de bike c'est pe mbote otaza ba mbote quoi koto za vraiment donc na Sudaf ba mbote na relation non ba moni mi bosala émission mona Nicolas Mokonzi problème na zo passer na tanya mabe il faut to ebara c'est-à-dire mona au monde toza boy mutu azana port aza ko apporter pa Karine lelo batu ba boulette ke biso to sa ba France moi quand to sala ba gag na biso wana eza mo apporter na Karine et pas Karine parce que tout ça combo Karine et quand on a carrière à Karine Mokonzi
mais lelo naza franc naza pena donc natia ata mai na monorote ya koloba bande ko na biso équipe nationale baza ko aider Karine te ndeni na linga ko tuna question na ndenge ni tomoni Karine Mokonzi abimisi yaki chanae laissez-moi tranquille tomoni bato tout ba publier ki Cédric Muna na mona ki yoku na Facebook na otsaki yango ngai na tsako na page na ngai na tsako na Facebook na tsako tina ba Instagram partout nous so na to panza ba vie eke likolo na ndenge na Universal Group ndenge senga ki Karine Mokonzi akokisa timing ya ba vie na temps o apesa ki wana mais tomoni ba ndeko na biso wana mingi neti batanya mabedi aza mutu moko aza ko aider Karine te aza wana tout le temps là pour na ko poser ba question moko oyo ekotinda mutolo ba mabe pona Karine yo kotina kan Nicolas te yo za problème na été ndeni yo tenga naza na temps lo ba parce que biso to soutenir mutu moko naza pour Nicolas te toza ko soutenir mutu moko qui est Karine Mokonzi yango na lobaki na bengisi ba groupe tout na bengisi ba tutu ya kin équipe na ba boyer mo akomaki Karine Mokonzi autorité morale mo akomaki famille kotika la famille ataki on famille etika la famille mais ba tu mususu pe ba linga ba bebisa famille ya on abaki biso toute photo ya tokutana kinga kati na bengisi ba to équipe nationale ba charge to vanda réunion wana to sala ngo wapi na kinga kati il faut to solo la to yeba nani osama be nani aroba malamu parce que c'est ça la wa mutema passe so hotel bien na sola nita sala nga mutema passe cœur ouvert mo bien na sola na yete na stika po sola ne question ya passe ya passe ma journaliste moko o ma choka hotel tawa da ma peka ta finga gato nani hotel ma na kananga jamais journaliste mukuso l'équipe batutuna mukuse Michel ye pena donc ye pena docteur zappé pena donc na mona ye pena trop dimi quoi mission ni o mona choka so telle mission yete te ko tsanga polémique na ba musicien za bango ndeti ngako banga mission ni o calculateur ko sa émission ko ba biso ya minga na émission na ba te mutu bo te nga bango tout na un problème na ba artiste musicien mais ba musicien tout ba nga bien bango tout à l'exception de personne bango tout na soa bango très bien te na un problème na ba musicien te na un problème na ba musicien te bota na mona ki okasene mso mona ki ozo finga chanteuse mo boy otako bota mpepele ki boy na bo abima soki na mutu moko braza esto za ina siko il faut siko olobaka ezande on a biso Brassavilloise plutôt chroniqueuse oyo Mutakala ya Paris aza fimo boye donc abimam pepe makasi moni Karine Mokonzi arozara suna niveau na été Karine Mokonzi aleki musika puis Nathalie live ni mo asa chef ne asa live mo ba afinga trésor Congolo mais faut ka live yango yemo na za mabeno lokwa mungusu elonge tala mukie kangam lokwa mungusu akondi ba biloko ngo koi mais asa live trésor Congolo oza pembe oza boye asingana ko kana yo trésor Congolo ngamba ta mobile mulai ngamba mobile wes mobile no mo awoka mobile ni mango ka trésor Congo mobile na ta pexingo na finga yes koyo aboti mona ya sata ya tata abimisa tata mwana tata mwani aza wapi tata mwana zate aza wapi azati abimisa eti pabosa na kuto abi fiancé na ngam tape aben so mobile na ngam so tape kisi pa o fiancé na ngai da bosa kuna mobile ne mo ko aye bosa na donc ana na problème non ya roloba nanu donc amoni Brassavilloise wana donc biso to calculer te a mon chafi moro donc ata pena face à notre santé face à nos longues bote misuni ils finga trésor Congolo mais misuni no longues zate boga omoni na genre ya mibali to babimana ya o abimana na mwana mwanso wana ba tika ko kana trésor Congolo ti pesio boss te yepena donc ata to tika lingana yepena donc na préféré na tika likombe ata to tika le mo kilimo mbaka ngana donc a fimoro donc mystique tata mwana azara en plus alo baba vérité ya roga te ko tsa ligue ba musicien bon hier à côté faire rigola
est-ce que faire ego non rogaro moni rogaro non non le problème ezaka po aloba mambo wa mission na bango te aloba mambo wa mission ya mission na biso musala bibi sa réputation ba mission ya Congo ya Koto ya Congo bango kuna loba te bango loba te vérité ya rogaro ne rogaro bimana a bete na hotel misango te poani en plus à cause ça que rogaro violent ngai nazaki en plus nazaki a mesenga masanga yiba bimane ka mesenga masanga yeba tout ba bimarane ba melisari ka masanga oh mais mwana mwasi wana Brazzaville azalaki chel azalaki mwana mwasi bataka ina vite tale pa na bango boye bakindo tala mutu mwa filmer pa na bango donc di mama ya makasi mais okumisaka ngai boye donc tisiko azamu kandate pourquoi ataka kombo ya Michel Kabea na makambo na etu Michel Kabea za master nga oyo ande ko filmer na Paris donc azana te ya koma makambo tu Michel Kabea donc na mukanda na ekara sombaki ataka kombo Michel Kabea parler za Michel Kabea makambo tu Michel Kabea parce que yemo za mukanda te so azana mukanda betata kutona kwaza tout le monde a battu qui ba poto kalati ba ozonga ba journaliste tout le monde ba kei ba okinda ba ozonga devoir na sengie so que au finga mutunde trésor congolais finge bongo zo photo na ka ndongo za bongo ti o photo trésor congolais battu bo voter so ba voter ata 4 ce qu'on a contre ya bateau na contre ya bateau ba zo soutenir bateau bongo ba bebisa honneur ya ba mission na biso bino boza pour bango tout le monde a battu mususu baza ko soutenir bango mwana mwasi wana baza na simana ye muto ofinga fiere oza musicien ya mboka na yo mais yo za profit wana oza Brazzavilloise tala niveau ya bato tala pena niveau donc muto mboka no ba ofinga yo poza ko appuyer ngoto ba kongola lingi muningani congolais te moni ba Brazzaville ba linga biso te ba Brazzaville ba linga biso te to mona ndenge ba bengana ba ndeko na biso donc ba tutisiko ba comprendre après muto bongo abisi nzembo ne boza ko soutenir ye muto bongo ado finga faire gola boza na simana ye so azaki nyama ngaza nyamani ye pena so azaki nyama linga za ngubu likokotama osanzi pena da pena miso kwande ngubu azalaka ye pena ngaza pena ngubu Karine Mokonde so azaki siko ndeti flair mo ngaza flair ni Karine Mokonde so azaki flair alinga ye alinga za la fleur rose mais fleur rose moko boye alinga bon Karine Mokonde mo so azaki fleur alinga za sapin omoni sapin o bataka na ba série Noël tala ndenge décoraka Karine Mokonde alinga za sapin donc c'est ça Fenek azaki qui na boule qui a ba la journaliste okoba la journaliste chroniqueuse monso la kina poso bal roba la chroniqueuse ni ceux qui na linga na bala chroniqueuse linga na bala Karine Mokonzi ouais linga bala Karine parce que aza chroniqueuse moko une étoile gaz mambe na makambo la Karine Mokonzi 1m82 ngape déjà 1m et quelques au sentir que pena père na mère pena donc taille pena moko président moko journaliste ni ngo ata 5 journalistes ba kanga bango tanga bango mo bike so na comme président moko 5 journalistes ba kanga bango guatana mo ba tsa bango donc ceux qui na zaki président ngen ba kanga mame Mili ba kanga li PK ba kangi Mikwapin ba kangi basé belé Komodo donc baza tellement belé journaliste wa mukuse makasio Michelin batu pena banga ke pena guatana mo ba ko lia vungule o sentir batinda bango na e café là bango ne pena banga ba kende e café là quoi donc Mama Emily Komodo PK Michelin mobile na bango na bakspe na Ken Piana Ken Piana président va tsa kanga bango santi pena ke bakende bulu Ken Piana na nzela bulu tasiko kolela Ken Piana tala Ken Piana zo lela nzela bulu tala siko bonge zende lobela Ken Piana siko akende alela na sali nini Karine Mokonzi ngana kene na nga voyage nazaki na voyage na Turquie on zemi koti na internet ba bombi zemi nani tozo yebate ezaki PK ah bon yo éviter na éviter na yiga ba souffler nga binana na zemi na internet koti na internet ba bombi zemi ezaki PK azu zemi mais abomba papa parce que papa yemona wangani zemi na koloba wangini borne alobi te nga pena dans na linga ete yo moni yango yozulu abomba ngala tabagen bona ngabita tabagen et comme il y a 9 mois et comme il y a 8 mois déjà moi on a connaît fois que yo bota
Merci chef Fennec Mokonzi to comme d'habitude na suka merci na batu ba na membre nyonso wa mesana kolanda muna l'artiste des rois de Makembe Sekolo Makiki Hollywood Olivier yango wana te na Hollywood na bango robo ya sali mokine mobalo azana makiki kitoko mobalo la kitaba na kitoko azana temba yo mika po biso za rota jeté Christian Touré tout monde Christian Touré tanga kota na vena clôture aveni mikolo batu bazwa biso bureau kana BM ana bureau eza wana makamnyo so na posa ba filmer matanga na bino ba filmer fête na bino omona ndeko no kala vous en posa to filmer ndeko na bino za posa mal fait lelo donc télé réalité famille munasa na bango to ndeko muso journaliste ça to famille na bino mobimba to découvrir bango kala ba oliki na chaîne na biso bengi biso kaka mbala moko ba bureau eza wana ngo signer logo na yo boy na bo bengi mbala moto sala ngo chef Fennec to comme na biso na suka ba tebele balandi biso lokwa ba mame milinze mamotema tous pepela metolo ba arlette bonanzo ba fani bongende ba tebele ba sepela na ba tebele ba mona ki rare chef Fennec abela ki mais akomi ozonga kala mingi te bo mona donc un monde de la fin pour tout clôturer l'émission. Mot de la fin pour l'émission lelo batuba tenir en regard tu na dire tourna lobby zaka que méchant tension mentale l'école mi koto na système tension pena hypertension soka quoi donc tenir en regard ba attaque tina ba kiti au sentir que ba attaque tina ba kiti quoi Karine Mokonzi a autorité morale et internet maman YouTube a toujours là pour na ba internet sur ba lingaka e bo featuring ezana banzemo mususu obi ba featuring ezali Karine Mokonzi to signé featuring moto sala na Awilo Longomba et puis to sala na Elvis wa yembanga na zoka chaka donc Karine Mokonzi ba featuring ezebele et puis to na featuring ebele na ba tante mutu moko koto boye koto bwatala koto mambubu ndenge au kabola batona e donc ba featuring ezebele asine sur featuring mususu na wa ibangate abeti ba bande na so ya West Afrique la Canada Cap featuring lorate ya fali des secondes za suka ya fali bazana fali na Bexi Karine Mokonzi a invité na concert ya fali poupa na Bexi donc batuba retenir batubo ebele na Bexi ya fali poupa parce que Karine Mokonzi a invité on a 100 mois on a des gars suka moi badoko kufate dans des leaders makasi et là musu na ngai bisa ba fan to Karine Mokonzi toujours déjà papa ya sika kalate to relaxer na internet to bombier nanu papa aza on te joue à fête ne ka joue à fête to présenter ka ba on a minute comme ba musu ba mo diembela au moins mutaki na mobile na mabe ko luka kitoko en plus papa aza to kimi na Congo to kipe na Côte d'Ivoire papa aza ivoirien en plus aza 190 cm. Karine Mokonzi aza 180 quelques père aza 190 nzala te ya l'art de meilleur sentiment ya mobali quoi donc aza 4 mètres na kati tanda ba mètre tout baleka Karine Mokonzi ko père aza plus que ba mètre quoi le beaucoup d'anti tatouage père na piercing donc nega Karine Mokonzi alingaka lok c'est quoi ma boye aza ivoirien kalate to relaxer ba fan to Karine Mokonzi Fennec chef Mokonzi de retour moi nzoto ningana ki ba maladi kaka ndenge yaka quoi pour sepela to na bémission ba kaskande bolingaka ba analyse et puis to continuer ça toujours musala merci na yo Cédric Mona pour Nathan ndengo ko yambanga le chef en tout cas merci à trop na ba en tout cas merci à trop bana membre to zwaki biloko bana membre ba tindaki et l'axi que tout ça biso tout ensemble besoin ko soutenir biso musique en tout cas numéro na téléphone est plus 243 963 95 21 plus 243 963 95 22 soit tu benga numéro Cédric Mona zawana et comment merci à trop na maman na biso Céline maman Céline motema pando na Minek elongi ya ba bébé quoi maman Céline bambote na yo et puis ba et tout balinganga les chefs beau s'abonner à trop na chaîne oyo et puis beau s'abonner ngapena travaillera le chef nazana tout le temps pour na bino pour na bafan tout ya Karine Mokonzi là-bas en tout cas merci no Cédric Mona merci face exact Facebook nanga obini Facebook exact nanga sur le biso ndeni quoi Facebook nanga za Fennec ba ennemi ba donc Fennec na des n Fennec chef Mokonzi page nangeza Fennec chef Mokonzi page donc oza mobimba Instagram eza Fennec chef Mokonzi officiel donc oza vraiment mobimba merci na bandeko nyonso balandi biso merci na moni kacha kotia na moni catalogue achiba masa nyonso bazawa ndenge ezalaka kacha pa kuna bambongo ne tout le monde ayebi bongo lo musika Kadija Bonzenga
Kadija Bonzenga quoi donc bambote na yo Kadija Robo ya ngai moi sona biga to fongo la fesse otie to fongo la fesse on fait 4 avocats ka lelo de la presse en ligne donc en tout cas c'est ngana fongo les fesses mais aye moi akangi sous face au fond la sika merci d'ailleurs. Merci na Christian Touré rocha kula bana veni. Merci na Darcel nyonso bagmas na bagilin. Prise ala bongo nga vima na kenda na nga ma bongo wa robo ya sani mokina na bande na chapeau na on s'appelle chapeau na sukati. Olivier. To bande na chapeau to za chapeau. Ne to sabine kolo matanga fete lo konyo suzan posa na ngo binka mon l'artiste des rois de Makambese kolo makeki Hollywood. Karine Mokonzi non on internet mutazo clôturer internet mutazo clôturer internet mais tout maintenant so balinga mona mondonge Facebook na mona Cédric Bozunga mala moko ndenge za na clôturer na bouette ya boye pesa li goutte c'est ça li goutte na balusa na balusa taga boye fali boye za na toko so bandingo so balandi biso ciao bongola meso mwene fongola misu omona pe fongola matoi oyoka sango ya mituel misunga oyo eyeli bino bakongole nyonso oyo bobelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo bozali pe na makoki ya kozwa basoin de santé te ezala awa na mboka na biso to pe na libanda ya mboka na biso mpona yango esengeli koyeba kaka ke na $5 na yo ya pamba oyo okobanda kofuta chaque fin ya mois okobanda kozwa basoin de santé awa na mboka na biso même na libanda ya mboka na biso soki maladi na yo esengi bongo pe check up okobanda kozwa yango chaque semaine kaka ndenge yo moko olingi ya kosamba pe tembe ezali te bino moko botala mama Colette oyo azalaki kobela kasi maladi na ye esengaki ke akende kozwa soin de santé na libanda ya mboka tala ndenge mutuel misunga ezwaki en charge na nyonso kobanda Kinshasa bino moko botala ndenge azali komata pepo awa na aéroport ya Njili destination bondimela ngai Afrique du Sud mboka ya Mandela précisément na Johannesburg wapi tango akitaki logement na ye ya qualité ezalaki na maboko ya mutuel misunga bino moko botala condition pardon ya kosamba kutu ezate e bongo check up na ye na Afrique du Sud to pe ba examen na ye evalaki kaka na maboko ya mutuel misunga bino moko botala ndenge babali kosala ye contrôle ya nzoto donc maladi nyonso oyo evalaki kobela ebimaki pe emonanaki misunga asungi mama azongi nzoto kolongono boyoka bino moko ndenge mama alobi bandeko soki botali na ba image elongi ya malade ndenge nazalaki na lelo esengo vraiment nami monaki vraiment ondire naza soki wapi ba séjour na ngai banda na yaki ti lelo vendredi nazoyebisa bino très bien bomoni mwa elongi na bongi muke kutu bato babi par rapport ndenge oyaki na lelo changement pena po l'air wana so botali ba image na ozala kaka na kitamba na mutu moyen kutu vraiment na se maquiller ezate à partir ya lobi na butu ti lelo naza vraiment très bien mutualité misunga mokili mobimba mutualité misunga international kaka ndenge bomoni mama Colette basoin de santé na ye esimbi yo pe ovali kolanda biso soki ovali bana ya mboka soki ndeko na yo abengo na Kinshasa ke azali malade komitungisama na yo te benga kaka mutualité misunga na numero oyo ndeko na yo na Kinshasa atovali na poto ye akozwa basoin de santé à l'aisement calmement sereinement po mutualité misunga ezali wana tala kosamba na yo te kobanga na yo te komitungisa te luka kaka bandeko ya mutuel misunga ezala maladi nini ovali kobela epa na bango okozwa solution lokola mama Colette azwi solution na ye kaka na $5 ya pamba oyo afuta na misunga ememi eti na Johannesburg na Afrique du Sud na mboka ya Nelson Mandela eske na mutuel misunga tembe ezali eza te